sala tale langa likambo oyo ya ya intervenir na likambo nanga wolo palata ezali ya yo yo lo baki soki to sengi ekopesa mela biso car tout est possible à celui qui croit ton nom, Jésus. Bonanini, batwa mokili bike la mouya pamba bani komisi banzambe. Basu soupe, basu mokano ya kokumisa bike la mou. Yo zana bomoy, otika kilola ponangai. Wanga na bika nalikia na yo. Ngai lokola anyele na libulu ya bakosi na koyoka maloba ya bato te elikia na ngai se na masia liloba ya suka ya bomoi na ngai se yo Joshua. Seyo ya ya bolingo ya motema nanga nkolo ya ya na yebi yo kosalela ngai ya ya nanga seyo mokili etondi pasi tata yo ata mokili babwaki ngai tata yo Yesu na ngai ata bitumba ekomeli nga pasi na